Na mokolo ya vendredi le 5 septembre 2025 tozwami na kapoble epai wapi tomoni bazali kosalela biso nzela oyo tobengi na kombo ya boucle dinkisi. Tomoni na axe oyo ezomema biso kino na mission catholique ya pasi ete tomoni nzela esili nanu te, me bandeko na biso bawewa bamotard bakomi kofofile pona koleka na baplace oyo esengeli te pona koleka. Tala ndenge bakomi kokweisa komatisa client na bisika oyo esengeli te. Toyoka moko ya ba motard ndenge apaloli na micro ya magazine Tolobela. Par rapport ya nzela ndenge bazo sala yango liboso na longo na nano pona gouverneur ya province na biso ya Congo central, mais kasi bilolo loko na ko koloba ndeko na biso ya bawewa vraiment to soit prise de conscience professionnelle, donc omiyeba parce que kotala boye par rapport ne ba bonza nzela nzela nesilité biso tozoko mitika totangusa bato lokola bataba totali boye tobima kapoble place wana bacheka dans le sens que tozela tokwesana mitema na tokitsa mitema donc nzela nesilité mais eloko tozosala lokwa nde toza bato te mais tobizwa ndeke toza pena bato po epesa pe susu mwa bokati bakonte mosala ndenge yango esengeli ntango nani eloko na liboso nanu nasepelaka ntango nazotambusa eloko neti na lolenge babongiseli nzela liboso fana sana etidi ya route, donc fana sana etidi nzela eza ndenge nini epuis kotala sulu nzela yango nanu bandeko na biso batangi balekaka na nzela yango, donc esengeli vraiment tozwa conscience ke lolenge totambola nde namona yango te, tozwa pena conscience ke eza bandeko mosusu batambola bamike bamwa bamikolo taba mpe koki koleka, donc ebwele nyonso donc tozwa pena conscience tomona esengwa nzela te, tomitia pena to respecter ba norme routière ndenge esengelaki. Bandeko na biso bawewa esengeli ya koyeba ete nzela esili nanu te pona kobongisa, esengeli ya kotosa mibeko. Papa gouverneur Grace Kwanga Bilolo, merci na oyo osaleli biso bana ya Inkisi na nzela oyo osaleli biso population ya Inkisi tozali sima na yo pe tozongiseli yo matondo mingi.